Topesi onkembo, topesi olokumu, yondekuma bankumu, Yesu bongi na nkembo. Topesi onkembo, Yahweh, topesi olokumu, topesi olokumu, yondekuma bankumu, Nkolo. Yesu bongi na nkembo. C'est toi qu'on fait honorer, Jésus. Jésus. Bien-aimés dans le Seigneur, vraiment vous êtes welcome, hein, bienvenue dans votre église qui s'appelle l'église universelle de Jésus-Christ, ici en Angleterre. Et moi je suis votre servante, l'évangéliste Mimi Bonga. Je suis en train d'œuvrer avec notre leader, notre visionnaire qui s'appelle le disciple missionnaire Abali à Tchèque Israël. Et voilà, notre visionnaire. Il a certaines qualités, bien aimé, parce que c'est notre premier jour ici, et c'est lui qui est là, il y a surtout. Ma qualité, Oyo, Tomonaka, et pas une. C'est un homme humble, c'est un homme doux, il est vraiment approchable, donc pour l'approcher, c'est facile. Et vraiment, il a les qualités d'un bon berger en lui. Il a les qualités d'un bon berger en lui, c'est vraiment un père. Alléluia. Et cela lui fait, c'est pourquoi Dieu l'a choisi de paître ses brebis. Parce qu'en lui, il y a aussi le leadership. Alléluia. C'est un bon leader. Et je ne le connais même pas maintenant. On n'a jamais eu de problème depuis que je l'ai connu dans le service de Dieu. Et pour sa vie privée, l'homme que le Seigneur a placé pour nous conduire dans cette église, il a aussi une vie privée. C'est un homme marié, notre visionnaire, notre leader, le pasteur, le missionnaire à Tchatché. Il est marié à sa beautiful woman, wife, Maman Bijou. Actuellement, il est en France. Et ils ont 8 enfants. Ils sont mariés il y a longtemps, on appelle Bacoli, et 8 enfants. Et il a aussi des qualités spirituelles. C'est un homme de prière. Et il nous motive dans la prière, surtout les mamans qui prient avec nous, lui et les papas. Et ceux qui sont à l'extérieur du pays, et les Pakotaka. Et vraiment, il a aussi la connaissance des Écritures. Il est aussi scellé pour l'évangile, la raison pour laquelle Dieu l'utilise aussi puissamment. Amen. Amen. Et lorsque nous parlons de son appel, parce que l'homme de Dieu va se tenir devant nous presque tous les dimanches, alors nous devons aussi savoir où il a commencé, là où le Seigneur l'a appelé. Amen. Il a un appel authentique de la part de Dieu. Et le Seigneur l'a appelé de le passage depuis Kinshasa en RDC, notre pays d'origine. Et à il a aussi travaillé dans certains pays de l'Afrique australe. Et là où moi je l'ai connu, pas ici. Alors ça c'était pour notre visionnaire. Alors si tu as un problème, il est vraiment approchable, tu peux l'approcher, tu peux le téléphoner, il est disponible. Et maintenant pour l'église universelle, là où nous sommes, nous devons tous savoir la vision de cette église. Amen. Parce que même dans une compagnie, si vous ne connaissez pas votre vision, vous allez marcher comme des bêtes. Mais nous devons savoir notre vision, tous devons avoir la vision. Donc on partage la vision. Notre vision, alors notre église
église s'appelle Église universelle de Jésus-Christ. Et notre vision, c'est prier dans la foi, dans la loi et dans l'esprit. Amen. Et nous avons aussi une mission. Cette église a une mission. C'est pourquoi mon Sakoli, on l'appelle le disciple missionnaire. Nous tous, nous sommes des missionnaires. Donc, notre mission, c'est de gagner les âmes. Aller partout dans l'extrémité de la terre. Alléluia. Dans votre coin, là où vous habitez, chez votre voisin, dans votre famille, gagner des âmes pour Dieu. Alléluia. Les amener ici pour les préparer afin d'hériter le royaume des cieux. Amen. Dans notre mission spécifique, c'est gagner les âmes pour Dieu, pas pour Sakoli, pas pour n'importe qui. Alléluia. C'est pour Dieu, c'est pour Jésus. La brebis à bateau et en Zambé. Et voilà, nous avons un devoir, bien aimé. Et si quelqu'un se sort et si quelqu'un se sort au solo là, Dieu nous a donné une belle salle, église, qui tu as nous vendre, c'est pour toi. Tu es un évangéliste, tu es une évangéliste. Pour nous, surtout, nous en appelle Yanzamé. Amen. Donc, nous avons un devoir de servir Dieu dans ton coin. Alléluia. Service Yanzamé, la souka dans mon tour, la biso, battant la moment de biso, il y a la parole de Dieu. Amen, Banazambe. Amen, Ibota na Yesu Kristo. Amen, basantu na mokonzi. Sikina kukoya kuna lokumuna. Oya apo kamuta mukili. Oya apo sala soki nini? Oya apo na gloire ata. Ya dada. Nenge toza waso mokonzi kitito kuma. Tokomata. Wakuso na ndako na. Na. Koleka na Yesu mako. Aye pour la volcaniao. Aye pour la botale de l'université. Aye pour la qui n'est pas présent d'imagité. Ce qui m'a dit qu'il n'a pas aye pour l'importance. Mais c'est que aye bello qu'on y pour ça. Donc aye bello qu'on y pour joie. Bible lobby mon comme il fallait vous sonner dans comment on a quatre là. C'est-à-dire que n'est tout ça. Vous connaissez Azali. Ce qui colle à Kabel nous sommes dans mon limo. Bon mon a que yambo bino suboya à mon connaissant gini. Azali. Anda bozela bino mutu moko taza azar tanya tili kolone awa te soki tata bengi ete amen tatanda simba ki mitema na bino ngwe molimo mosato bosa nini oya ayebi ke moko na moko ayawa bombeli kado na ye na misa molimo bondi make bosa nini bosya ezalaka problème nini ozalaki na mo ezalaka mikakata nini ezalaki loko moko sengaki pendant matamu na ye ya kite kaka ndimo ya tite yo ndimake na zui pour te coller ni apesi pour pas moi la veille na miso mosune bana na moni na molimo soko zui na molimo sini na mosune seni et ko kisabia soki na molimo so te na mosune to forcer ko zoate ponje la molimo zani ni ya kokanga mais soki nzela molimo zani ya kofumama soki kola kitisi eza na ange moko te ko ya kokanga ngo pokola ya persona ngesa ni deja ya on le lokwa to awa to eli ko so mokonzi moko na moko akanga miso de sikazali moko na moko tema to ko faire enseigner soki na ye awa yondo lingaki na zala wa pokombela kingelo ko moya motu appelle lo na ye ko zwa yango mais remercier pour te yo zui ya moto fumani no to bonde des âmes alléluia vers de la gloire to Christ de nos anges yo pour te yo zanzo zambe moko taza lo kola yo zambe moko taza kokani na yo yesu yo sibi ko na sera mabele moko moko le sipo père de la nation yo ndo pesa kienzela yawe li moto ba ye pa ina yo kwa moko zikamisa yawe tika ete moko na moko kala azana kimia Kobanda lelo, dimanche lelo kima moko wanesi. Wana nyosa moka kofala yawe kobanda kofala lelo timima. Yesu nopesa kofala lelo. Mwana moko na moko ni ache siko yawe. Chika moli mwana itane na kati na ye. Alama nyosa kobi makati na siko Yesu. Chika moli moko siko moko. Bate Yesu. Okomisa mosanjo la. Onesa la kota. Merci Seigneur. Merci Merci. Na bodi na kumba Yesu Kristo. Nzambe ya lola, nzambe ya bomoi. Mozalisi ya likolo na se, mokeli na moto, mokeli na mokili okomwanite.
mokonzi moment oyo napesi epai na yo nzambe de début jusqu'à la fin tika molimo no mosantu na nguya na bule molimo wana mwana nzambe etambolaka likolo ya mai molimo wana yesu mazio tozwi yango na grâce ya koreconnaître ke yo oza mokonzi mpe mobikisi na biso tika de début jusqu'à la fin molimo wana etambola na biso moko na moko niati lokone kati nesiko yawe na lola naza na kondima ete mokonzi yo ozalaki nano awa nkolo yango ete moko na moko aya obongiselaki moko na moko kado na ye nkolo yango tika ete oyo nyonso ayaki na problème songolo yesu mopesi eza yo mobateli eza yo mokokisi eza yo nani yango aza lokola yo nzambe likolo na se na se mabele epesameli bobele yo mwana moto yango napesi libotano epai na yo nkolo moko na moko aye lelo mwana nzambe moyina bekiseli bakuta azongisa nsima kasi etikala place te mpo na libela nkolo pamba te mokolo okoyoko te na esika oyo ata yo kokuta ya kozala na ndako me yo kolobaka te napesaki na alliance ya mombo na ngai abali donc ata aza na ndako nazokanisa à travers alliance na ngai oyo nasalaki na mombo na ngai mokonzi nakumisi yo mpo oza nzambe mokonzi nasanjoli yo mpo oza nkolo totambola biloko bizangi miso bizangi makolo oyo ezalaki na miso makonzi molimo no mosantu etambolaki na biso yango na glorifie bonzambe na yo yango nakumisi nkombo na yo baseremoni nyonso nkolo yesu masiya ezala ya koteya ezala ya nini yesu yozwa mokonzi po ete yo ndo obandaki na biso mpe yo ndo okosuka na biso na komba tata mwana mpe na molimo santu toboneli amen amen. On a toujours la présence sans amour. Bien-aimé dans le Seigneur, ma combien le dit la biso était moto a connu kaka na kwa na tika sana le ba o amen. La français va nous dire l'homme ne vivra pas du pain seulement, mais de toute parole qui sort de la bouche de l'Éternel. Et bien-aimé, vous allez peut-être disposer. Pour disposer du thème à la biso, penser la biso, pour tout lier au carré manazam, pour le Nicolo, à pour biso la campagne la biso d'évangélisation, intitulée en gros, selon le mot centre que vous connaîtrez la vérité et la vérité vous arrangera. Et Kolo, la poka na nilo, apolimo, pour la yé, oye moko apona, oye apakoli mafuta, oye molimo au centre, nous avons utilisé puissamment pour la kolobanatina na yé. Yangwana, nous avons le plaisir, tous ensemble, Yangwana, de côté de ma vie, nous avons un message de Nzambe. Alléluia. La Bible déclare qu'il est doux, agréable les pieds, et c'est là qui nous amène la bonne nouvelle. Et utile à nous. Mais les sous vos acclamations, et puis si le problème Nzambe peut te côté le message. Mon Nzambe, le prophète missionnaire, Abali Adjate. Welcome, papa. Mon Nzambe, le porte-parole de Dieu ce soir pour nous dans l'église évangélique universelle. Pour la présence de la Dieu. Amen, amen, amen. Gloire à Dieu. Alléluia. Amen. Nzambe na biso azali bolingo. Our Lord is love. Nzambe na likolo apambola moto nyonso atie matabi kati na esika. And the Lord of heaven bless everyone in this place. Nayebi ke mokolo ya lelo ezali mokolo moko merveilleux. I know today is a joyful day. Oyo lipamboli ya moko na moko ezali identifié kati na esika. Each one of us blessing is in this place. Topesa item na biso oyo tokoloba na poko lelo. Our theme of this afternoon. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. You will know the truth and the truth will make you free. Eloko nini tozali kobenga la vérité? What we are calling the truth. Eloko nini tozali kobenga ekokangola bato? What you mean by you will be free? Parce que na mokili oyo ezana makambu ebele. Because there's a lot of things going on in this house. Ezana makambu emonisami na miso ya bato boye. There are physical things. Na o ezali komonisama. And there are physical things. Mais ezali kosenga na mutu azwa bosolo. But it depends on somebody to get the truth. Ezali kosenga na mutu azwa vérité. It depends on any person to get the truth. Par rapport ya vérité. And based on the truth, nde ko permettre mutu ayeba bosolo. That will allow the person to discover the truth. Alléluia. Amen. Nzambe na biso azali bolingo. Then our Lord is love. Nazokumisa Nzambe koleka
I praise the Lord mostly On a souffle de vie oyo pesa melinga inatelema na liboso na biso na ngonga oyo. because of the life that He gave me to stand in front of you today. Nazokumisa Nzambe I praise the Lord, mokonzi ya likolo se pe na se ya mabele. the great God that leads from the heaven. Azalisi biloko emonisa bina miso. It put together everything visible Na oyo ezali komonisama. and those who are invisible. Ye mutu azalisi yango. He is the one who created them. Aza na force ya koleka nyonso. He has a power, the great power. Soki atelemisi moi ekotosa lolenge ya lolo. When He stands the lights, the sun will stand the way He commands. Soki apesi mbela katikati na moto esengi te totia nango tembe. If He gives the commands among people, we need to believe it. Pointe Eli atelemisaki moi na Gabaon. Because Elijah stands the sun. Ezalaki à cause ya force na puissance ya Nzambe nataki ye. That was because he had the power of the Lord. Kotelema na ngai liboso na biso na pokwa oyo. Presence in front of you this afternoon Eza hazard te. is not hazard. Zala na bokebi na nyonso tobima na You monoko na need to ngai. pay attention to whatever I say. Nyonso ezobima na monoko na ngai. Anything that I'll be speaking, Eloko te ezobima na libaku. nothing is been by hazard. Nyonso tu ezobima selon ordre du ciel. Anything I'll be speaking is from the Lord. Nyonso nazoloba na pokwa oyo Everything that I'll say tonight ezali canalisé selon ordre ya Nzambe na is likolo. ordered by the Lord of heaven. Moko na moko oyo na pokwa oyo. Each and all for us, Croyez-moi bien que you must trust me même na yo eze pa na ngai. C'est-à-dire même na yo eze pa that na your ngai. emails belong to me. No, I have your emails here. Mail, postman, what? Your delivery, I got your delivery. delivery, yeah. Donc, ozana koli na yo eza pa na ngai. Your delivery, your package, I got it. Lokola makomeza koloba na mokani na Jean chapitre 4 verset 24. As the book of John says in the book of 8:24, and the Lord is spirit. Dieu n'est pas physique. The Lord is not physical. Lokola nzamba zali molimo. Because the Lord is spirit. Lokola tosangani awa na konima kiaza kati na biso. Because we gather here together and Anakolata nzoto ya molimo na lelo yo recevoir likamuna yo. the body of spirits. Pointe mutu moko alikokama teloko moko oyo nano simbi yango te. Because one of us will take whatever he never took before. Nde nyonso tokoloba na pokwa lelo. That's what we're talking about. Croyez-moi bien que You need to believe. na pokwa ya lelo As tonight, eza na likambo moko ya sika there's a new thing oyo obanda vie chrétienne na yo that since you started in nano ozwa yango te. you never experiment. Ezobakisama Today is gonna na add oyo yo osala yango. on top of your Christian Soki life. ezalaki na force moko kabbalistique, If there was an evil power, soki ezalaki na puissance moko étrangère if there were a stranger power oyo elobaki ete ekodeplasaka te ekotambolaka na yo, that say that it will limit nakopesa yango maloba and today I'm gonna give you world ekotika moto mpe moto akozwa kimia. that will set you free and you have peace. Vous connaîtrez la vérité You will know the truth et la vérité vous affranchira. and the truth shall set you free. Alléluia. Amen. Alléluia. Tobeteli Yesu maboko pazalisa. Hallelujah. Rapidement tofongoli makomi na Nzambe tata. We open up the scriptures. Tofongoli makomi na mukana na Apocalypse. We're going to the Revelation. Na yebi ete ekoki kozala mwa bokamwi. Today I know people will be surprised. Comment expliquer How come le premier jour the first day ya kokutana na kati na présence na tata in the Nzambe, presence of the Lord, moto na nkolo akimi mbala moko na mukanda and the esuka. man of God ran into Revelation Po ete mabomba mi evandi na mukanda because esuka. their mystery at the last book Mpona kolakisa force to show the power na puissance and the power ya Nzambe ya likolo of the Lord of heaven. baidentifiaka yango na Apocalypse. You have to identify it for Apocalypse. Po Jean ntango akomaki Apocalypse, Because Apostle John, when he wrote, akomaki yango na pensée na ye te. it wasn't his pen, his thought. Akomaki yango selon ordre du He ciel. wrote it from the order from the Yango heaven. nakomatisa biso nyonso na ile de Patmos na pokwa oyo. To Revelation. Biso nyonso tokozidentifie na Patmos na pokwa To oyo. identify Po ourselves. ete tomona mabomba mi So we're going to discover the oyo mystery apôtre Jean amonaki. that the Apostle John discovered. Alléluia. Amen. Alléluia. Hallelujah. Rapidement tofongoli makomi ya Nzambe tata. We're going to the book of Revelation. Na mukanda ya Jean, na mukanda ya Apocalypse.
nango ezali Apocalypse 20. Revelation chapter 20. Tomani na 7. From verse 7 tina 10 up to 10. tokosala lecture wana na bokebi tolandi yango epai ya mama Mimi. Revelation chapter 20 verse 7 to 10. osakolikisela kobongisela biso kuna pe na lopoto ya lingala po esunga biso Apocalypse chapitre 20, le verset 7 à 20. À 10. À 10. Ah oui, 20. 7 à 10. J'ai On lu va 17. On va 7. De 7 à 10, j'ai lu au nom du Seigneur. Oui. Quand les 1000 ans seront accomplis, Satan sera relâché de sa prison. Et il sortira pour séduire les nations qui sont aux 4 coins de la terre, Gog et Magog, afin de les rassembler pour la guerre. Leur nombre est comme le sable de la mer. Ils montèrent à la surface de la terre et ils investirent le camp des saints et la ville bien-aimée. Mais un feu descendit du ciel et les dévora. 10. Et le diable qui les séduisait fut jeté dans le temps de feu et du soufre où sont la bête et les faux prophètes. Ils seront tourmentés jour et nuit au siècle du siècle. Amen. Tolandi yango na lokota lingala. Totangi na mukanda ni moni 21 na verset 7. Wana ekosila mbula na yango koto. Satana akokangwa na boloko na ye, akobima kojimbisa mabota mazali na bipai nyonso minei na mokili koko na makoko koyamanisa bango pona etumba yango mutuya na bango lokola zelo na ebale po ete pona etumba yango mutuya na bango lokola zelo na ebale babutani na etando na mokili mizingaki etumba na babulani na mboka elingami moto ebimaki na likolo eliaki bango eliaki bango kolia nie mpe Satana mojimbisi na bango abwakamaki na bibale na moto na mfulu mpona ezali nyama na mfulu na mosakoli na luta bakotumola na butu na moi bibale na libela. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Alléluia. Tosambeli na kombo na Yesu Kristo po ndo bana Nzambe. Pray. Mokonzi ya milimo yo nde Nzambe. Topamboli yo tata po yo zali lipa ozali nguba. Et comme il y a quatre na makomi na yo na mukanda na Jean chapitre numéro 7, Psaume 107 verset 20, tu as envoyé la parole et la parole guérit. Tu es bien que na poko yo kolo liloba na yo tango yaki l'existence ezalaki te. Négociation ezalaki te. Et yaki po ete bikisa ba. Tika te nzambe na likolo espire ngai. Opesa ngai maloba ya makasi we opesa lobiko kati na mwana moto. Na seke tika na buna kombo ya Yesu Kristo. Pe auditoire nyonso tu nzambe za la contrôler na bamonze na likolo. Force mon côté ancestral père de gloire s'opérer na lelo nzambe tata libanda pe kati e okambelo pe fuka na kombo ya tata nzambe. Et lobinga ibo nzambe etikala buna kombo ya Yesu Kristo na sambeli. Amen. Amen. Alléluia. Amen. Totangi makomi ya nzambe tata. We have read the scriptures of the Lord. Na mukanda ya Apocalypse chapitre 20 verset 7. In the book of Revelation chapter 20 verse 7. Savez makomi na nzambe tata. The scriptures of the God. Ngonga nyoso tu eyaka. Each time when he came, Eyaka ko changer kamoka cha he Mungu. came to change something in somebody's life. Makomi ya nzambe tata. The scriptures of the Ngonga Lord. nyoso tu eyaka. It comes all the time. Eyaki kaka kwe bouleverser
When he came to change something in the scripture, who is the scripture? Jean chapitre 4 verset 24. John chapter 4 verse 24. The scripture said that the Lord is spirit. Mais dans Jean chapitre 1 verset 1, but in John chapter 1 verse 1, au commencement c'était la parole. it said that in the beginning was La parole était avec Dieu the word was with et la God, parole a été Dieu. and the word was God. And And now I'm going to dig deep and because the Lord Jesus is the one. He's the word of spirit. And now we're going to say it now. The book of Revelation, it told us, quand les 1000 ans seront accomplis, it says that when the 1,000 years Satan sera relâché de sa prison et il sortira pour séduire les nations. Satan will be released from his prison and will come out to deceive the nation. And we see the scripture the way it's been written. And I'll come everyone to work according to the thought of God. I know that we went to school. I know that we knew our math. We know what they say 1,000. The Bible, the 1,000 years is a different one. Because we have 1,000 years that we've learned. It's a different one from the scriptures. And now we need to know what's Esaïe 55 verset 8. because in the book of Isaiah, it tells me vos pensées ne sont pas mes pensées. that your thoughts are not my thoughts. Your thoughts is different from the Lord's thoughts. If our thoughts is different from the Lord's, that means that in the scripture, the scripture contains the thoughts of the Lord. It is the thought of the Lord. Now we see 1,000 years. We saw 1,000 years in the. Now we need to walk according to the Lord's order. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. That's the reason why we say you will know the truth and the truth shall make you free. Vous connaîtrez la vérité et la vérité vous affranchira. You shall know the truth and the truth. I don't just say that it's slogan. I'm saying it as you will discover the truth. I'm saying it because in your Christian life, you are going to add something new tonight. I know that we have new things in us, but we're going to add something new. Each time you get every time we gather as holy, we're not just coming to see each other. We gather as we're going to be healed inside. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. I want want to tell someone, somebody, the person is not the outside. A person is the inside. I want to tell someone, myself, as you can see me, I am me. But in reality, it's not me. Alléluia. Amen. En réalité, dans l'homme, c'est l'esprit. In reality, in the man, C'est l'esprit de Dieu. it's the spirit of the Lord, L'esprit qui libère. the spirit that sets you free. Il y a une puissance dans kati ya mutu. There is a power inside the person. Yango apôtre Jean That's what Apostle John amonaki makambo. saw things Tango akomaki yango when he was waiting, epesa ebulema ti lelo. and that troubled the world up to now. Po omona mosali ya Nzambe asimbi mokanda ya Apocalypse pa avandi nango pe atamboli nango makasi ezali pana nguba te. To see a man of God that sees revelation and accordingly
you work accordingly, it's not easy. Alléluia. Amen. Totali makomia nzambe tata. Read the scriptures. Quand les mille seront accomplis, When 1,000 years will be Satan sera relâché de sa prison Satan will be released. et il sortira pour séduire les nations. And they will go out to deceive the Leur nombre est comme les sables de la mer. and the numbers is like the sea of the lake. Mpona nini kaka mina soki ekokisami na kati na vi na mutu Satan bandi bitumba. Why only 1,000 years expire in people's life and Satan will start the battle? Mpona nini bitumba ebanda kaka na kati ya vi ya mutu soki amile ekokisami. Why the battle starts in someone's life when 1,000 years is tokotambola toyeba mila wana na pasa nzambe now we're tata. going to go through and see, according to the Lord, the 1,000, what's that mean? Kobosana te makomi na nzambe tata. Just remember the word of Na God. mukana na 2 Pierre. In the second chapter, the second Peter, Chapitre nango ezali 3 verset 8. 3, verse 8, Makomi na kotalisa biso the scripture says, na pense ya nzambe. the Lord thought Mile eza lokola mokolo moko. 1,000 years is like one day. Or le premier et le dernier eza nde nani? Oh, the first and Nzambe nde aza the premier first mpe aza and le the last dernier. is the Lord, who's the beginning and the end. Nzambe nde azali un. The Lord is one. Donc na pense ya nzambe tata, In the Lord thinking, mila ezali mokolo moko. 1,000 years equal one day. Me mokolo moko mpe ezaka ye mo nzambe. The one day is only God Himself. Yango tozotanga na kati na makomi. Why we read in the scripture, Ntango mila ekokisami na vi ya mutu, when the 1,000 will be accomplished, mutu akomi na bitumba na vi na ye. the person will receive battles Soki toke na nzoto bona natalisa yo, to the flesh. omona batango nyonso tu ozalaki na yo kosambela te. Each time you're not praying, Omoni ntango nyonso tu ozalaki na yo kokipe na yo when makambo you're na not nzambe te. caring about the scriptures, Mais soki otieka nzambe ka, but since you bring the Lord into your life, c'est-à-dire that's mean bitumba mpe bandi koderange vi na yo. that's when the battle starts in your Soki life. kopala ngani, When you trouble into your okoki life, koglise vi mobimba. you can slide in your life, backslide. Soki mpe obungi makasi, If you can't find your way, okokochange même langage na yo. change your thoughts and your way Parce que because osattache na nzambe. you stick to the Lord, Parce que because otie nzambe ka. you stick Ntango yo to otie the Lord, nzambe ka, because you care about nde the ntango Lord. mila eye kovanda kati na Oh, yo. that's when the 1,000 years. Mila nde nzambe mobimba. The 1,000 years means God Oyo efandi Himself kati na yo, that will sit within you. bakotika yo ata mokolo moko te They will kimia. never leave you alone. And Okoyebana na monde kabbalistique. they will know you at the Okozala identifié na toute puissance ancestrale oyo etambwisaka banaba oyo ekutelaka bakretien. power of the devil will know you. Okozala identifié. They will identify you. Soki okomi identifié, If they identify you, bitumba wana now your battle, kolandisama na makomi ya nzambe tata. according to the word of La God, Bible dit que the Bible says, vous connaissez la vérité you shall know the truth, et la vérité vous affranchira. and the truth shall set Mais you makomi free. enda kotalisa biso But lisusu. the scripture says Nous again, serons combattus, will be back mais jamais abattus. Quel que soit les combats, never win. quelle que soit l'identification, No matter the quel que battle, soit bayebi yo na ténèbres, no quel matter que soit na libota na yo bayebi yo na no puissance ya matter your bondo, family that knows you and the devil, quel que soit na kati ya quartier no baidentifie yo, matter in your area they identify you, quel que soit no matter na kati ya bapuissance moko sorcelerique in the devil powers eidentifie yo, you've been identified, okozala kombati mais jamais abati. you'll be fight but never win. Okozala kombati mais jamais abati. They will never put you down. Vous savez pourquoi? You know why? Parce que Because oyo aza kati na yo the one inside you, ezosenga na yo ndo oyeba ye. you must know the person that goes inside Ntango you. yo okutani na nzambe, When you meet him, mile ekokisami kati na yo. 1,000 years has been established. Ntango mila ekokisami kati na yo, When 1,000 years has been accomplished, mila nde nzambe. that 1,000 means this Vi God. na yo ekomi kombati. Now your life is Me komba wana now that battle. eza bakomba moko te na miso ya bato boye. It's not a physical battle. Eza bakomba moko spirituel. It's a spiritual battle. Me ezosenga na yo That's as otia nzambe ka. you need to stick to the Lord. Ezosenga na yo That means otia nzambe ka. you need to contact with the Soko Lord. ofandi na nzambe kati na yo, With the Lord inside you, okozala jamais
bati. You will never be conquered. Alléluia. Alléluia. Mabe soki yoyoka kite. If you didn't listen, Mais that's lokola yoyoki. but because you know. Parce que balobi komba wana eza komba moko soki totali na mukanda moto kititi na witch ababi. Et il sortira pour séduire les nations qui sont aux quatre coins de la terre, Gog et Magog, afin de les rassembler pour la guerre. Leur nombre est comme le sable de la mer. Alléluia. And will go out to deceive the Okomona bitumba wana. You will see the battle. Ekoya na kati na libota. They will come in your family. Ekoya na kati na église so In osambela. your church, if you put when you Ekoya na musala. it will follow you in your workplace. Ekoya na communauté. It will come in your community. Okomi rejeté. And you will be rejected. Okomi lokola mutu azana tina You te. become like someone who is not important. Okomi lokola mutu yo baza mo créer ba problème ya mo You créer. will be like someone that having problems. Bakomi ko boycotter yo. They will start to put you. Bakomi ko boîte la même They soyi. will start questioning. Mais soki yo yebi. But if you know Na nani oyo nimeli. the person that you believe, Soki yo yebi. if you know Elika ne vani wapi. where you put your hope, Pointe David alobi. because David says, Je lève mes yeux vers les montagnes. my eyes on top D'où me of viendra le secours? where my help will come. Le secours me vient de My l'Éternel help will come qui a from fait le God. ciel et la Who terre. created the heaven and Il ne earth. permettra point que mon pied chancelle. C'est lui qui me garde. The one who Ne sommeille pas. Voici le sommeil. Ni ne dort. C'est lui qui garde Israël. Nzambe wana that Lord alalaka te. never sleep. Anibaka pe te. Aza Nzambe oyo aza lelo lobi libela. Akobatela yo. Akobatela bana na yo. Akobatela génération na yo. Parce que yo so signé contrat. Because you signed Na mokonza milimo. Mozalisa biloko nyonso. Eza na puissance moko te. Ekoki koza autorité likolo na yo. Pendant que yo oza concentré. Oza na mila. you have 1,000 years. Mila ntango eza kati na yo. Your 1,000 is Okozala kombati. you'll be but you Mais jamais abati. you'll be comforted, but they will never conquer you. Alléluia. Alléluia. Bandeko na ngai bamama bapapa bana mokili oyo emonisa boye na miso na oyo eza ekomonisama Brothers and sisters, the visible life and the visible life, moto akeli ya motata the one who created it is the Lord. soki otie vi na yo na If you nzambe put your life and God, croyez moi bien que okozala kombati mais jamais you abati must know that they will fight you, but they will never win. yeba nzambe oyo otieli yeka You must know the Lord that who. soki oyebi nzambe oyo otieka If you know the Lord that you believe in, olinga te whether you like it or not, nombre oyo ezali nombre ya guerre wana ezali lokola nayebi te soki moto akoki kozwa ata mabele otanga yango na maboko na yo you will never be able to come. guerre ekoya dimension oyo ya makasi That war will be on the mais jamais okozala abati but they will never win against you. siko soki yo osurmonte nyonso tu wana But if you overcome all of them, soki yo ozoreplike te if you not fight back, ya une prime you will be rewarded. moto nyonso tu azwaka prime na ye Every person will be rewarded. bitumba nyonso tu ezalaka na lifuta na suka Every battle there's a reward. mais moi je ne suis pas Yes. venu aujourd'hui But I'm not coming today mpo nayebisa yo ke to tell you that bitumba eza normal the battle is yo fo bundaka kaka no, you're not supposed to fight. That's not what nga nayeka nayebiso ke I'm just going to tell you today. 1000 That the 1,000 years, soko tingami nango if you stick on the 1,000 nde years, okomona force na puissance ya nani it will help you, allow you to discover the power of the Lord. mpo okobunda te na babitumba wana Because you never be nombre eleki ebele because the number is so huge. babi nombre wana eza comme le sable de la mer Because that number is like ozala na balimi bazala lokola mabele est-ce que okokonta enemies comparable to the sand. siko yo The sand. ne t'en fais pas pour ça Don't care about it. Don't worry about kotia it. mobukati You don't need to worry about that battle. tala likolo You need to fix put your eyes makambo on eza na likolo everything comes from above. makambo wana se te
What we need is not from the ateza na koko moko boye ata na puissance moko boye ono biso bakodi ya banini biso kute tobanaka te tosalaka na biso biso kuka se concentrer sur fixer les likolo au moni force de la puissance atata. If there is an evil power from the family, mais comment ça n'était you see his power. batala kamba totally. You cannot just look straight like il faut un maître. You need to have your master. Pas besoin de direction. Your master will lead you. Sans direction, without the direction, au banga. you will be scared. So mati. When you go high, au moins so tali na se. you will look at the back. Qui sont You mais can si vous avez contrôlé, but if you've been controlled with by the master, if you want to fall off, the master he will be sustain you. Alléluia. Amen. Master siko nani? Who's the master? Kainena tirenya. I am here. Hallelujah. Hallelujah. This is the master. Master. Yeah, this is the master. En réalité, dans l'homme, c'est l'esprit. Okay, in reality, in the man is the spirit. The man is inside. Normally the man is inside, but it's not outside. I'm standing in front of you, but I've been calling by the Lord. Everything that the Lord said, nothing belongs to you. Everything comes from the Lord. If you doubt it, you need to ask the Lord to reveal in your vision. You will be testifying who's in front of you. Alléluia. Amen. Quand les 1000 seront accomplis, When the 1,000 will be expired, Satan sera relâché de sa prison and Satan will be et il sortira pour séduire les nations. come out to deceive. Leur nombre est comme le sable de la mer. And the number is huge, like the sea of the lake. Pourquoi nombre on est encore à mabele? Why this number is comparable? Et puis mabele outi na kati ya mai. And the sun are coming from the lake. Parce que That's na because miso batu boye. according to people's eyes, Ata osali doctorat na physique, even though you finish your na mathématique, you're in math, okokoka kotanga yango you'll te. never be able to count that. Ata oza soki ndenge nini yo You have a higher ebi level in education. soki bazwi mabele na se na mai bapesi yo tanga okokoka kotanga yango te. And they give it to you, say you should read it. You Vous savez pourquoi? Why? Parce que Because eza pensée ya Nzambe. that is the thought of the Alléluia. Amen. Pensée ya Nzambe The Lord thought etangamaka te brutalement na bato ya mokili. that the people of the Lord cannot be able to count it. Il faut ozala na sens ya mokonzi ya milimo. You need to have the sense of the Lord. Alléluia. Yango na kati na lingomba na biso, That's why in this church, na kati na assemblée na biso, in our church, na kati kati ya litonga oyo, within this church, naza ta na kondima te, I don't have faith. à moins que ozala libanda ya alliance. À moins que ozala libanda ya alliance. Maybe you're outside our covenant. Mais soki oza na kati na If alliance, you're inside our covenant, oza ensemble en esprit na biso, we are together in spirit. eza na pouvoir moko te ko embrasser yo gratuitement. There is no power that will attack you straight away. Ngai natelemi awa nde moto nazoloba. I'm standing here and I'm telling you, nazoloba mponga naza ange oyo nzambe atiawa. because I'm the angel that the Lord has placed. Église ya Philadelphia, This church comparable to the church of mokonzi Philadelphia, nango azalaki mwenze ya Nzambe. the lead of that church Oyo natelemi awa. of the Lord. Je ne suis pas venu juste pour récolter l'argent, parler déjà de n'importe Just quoi. to get your money. naye napesa directive, I came here to napesa pensée ya Nzambe katikati na of bato the Lord among people. mpo nayebisa bato Yesu nazalaka So that I Nzambe. can tell people that the Lord is God. Alléluia. Eza na force moko te ekoki koembrase yo gratuitement. And there's no power that will take you Parce que you just like this. miso ya molimo Because the spiritual eye eza kotala. is looking. naza ngai moko te. I'm not alone. nzambe abenga na kati na The likambo Lord is calling me na lisanga ya bato naza na bango. among the people that me moko na moko aza na makambo za kati na one ye. of us have something inside. Alléluia. Alléluia. Toza a commitment. We are in a commitment. Toza na kati na communion. We are in a commitment. Mpona koyebisa bato Yesu nazalaka Nzambe. Tell people that the Lord. Eza forcément oyebaka Yesu nazalaka Nzambe. Yeah, we need to know definitely that the Lord is God. Alléluia. Amen. Alléluia. Amen. Yango nde ngai nayo na poko That's tosangani. why you and I tonight, Save makomi na Nzambe eza kotalisa ngai. the scriptures say, Tofongoli rapidement mukanda ya
Jean chapitre numéro 7, John chapter 7, verset numéro 15 à 17. verse 15 to 17. John 17, 15. Jean chapitre 7, verset John 15. 7, 15 to 17. Rapidement. Then the Pharisees also asked him again how he had received his sight. He said to them, "He put clay on my eyes, and I washed, and I see." Therefore, some of the Pharisees said, "This man is not from God, because he does not keep the Sabbath." Others said, "How can a man who's a sinner do such signs?" And there was a division among them. They said to the blind man again, "What do you say about him? Because he opened your eyes." He said, "He is a prophet." Alléluia. Amen. La Bible dit 15. Les disciples se tournaient disant, comment connaît-il les Écritures, lui qui n'a point étudié? Ah, bah, Dieu, maman n'a Jésus. Alléluia. Parce qu'il parlait de Dieu. Because Jesus was speaking about you. Jésus leur répondit, ma doctrine n'est pas de moi, mais de celui qui m'a envoyé. Si quelqu'un veut faire sa volonté, il connaîtra si ma doctrine est de Dieu. Ou si je parle de mon chef. 17, oui. Oui. Alléluia. C'est-à-dire, j'ai dit parce que je suis étonnement à ma casse. Ta façon de parler, The way he was speaking, et ça tellement étonnant. they was very surprised Parce que ma ça. because things that Jesus was saying, because they knew him before. Gratuitement comme ça. And just like that, Très bien. somebody that you knew very well, you can see him moving around. And suddenly he just came and said, "I'm going to lead you on top of the." Oh, that man must be sent by the Lord. Hallelujah. Amen. Il faut Must be the Lord that sent him to speak. That's what the Lord Jesus ma said. doctrine n'est pas de moi, My doctrine is not mine, mais de celui qui m'a envoyé. but is who sent me. Doctrine de nini? What's the doctrine means? Alléluia. Amen. Parce que tant que le babongo aza kotalisa batu directement que ayeye mon côté me batini ekotinda. While Jesus was speaking like that, Na makamba molimo, insight, na makamba molimo, spiritual words, kolandela mingi ba diplôme te. you cannot just check on Po kozwa tant makasi. because you'll be Kolandela mingi makamba ba dimension de étude te. Non. when you're looking at a qualification, Ozana tant makasi ba osaka no trop. because people Na makamba molimo, in the spiritual things, kokendaka mingi te. you don't need to search. Na dimension nini atangelaki. So what is qualification? Yango Yesu ayebisaki bango. That's what Jesus said. Ma doctrine n'est pas de moi, My doctrine is not mais de mine, celui qui m'a but envoyé. the one Dieu est who esprit. sent me. The Lord Dieu n'est pas physique. the Lord is not Lokola nzambe aza molimo. because the Lord is spirit. Yango That's the reason why ngai nayo tosangani kati na esika. me and you we are in this place. Na continue prédication na ngana pokwa lelo. Now summarize my preaching. Na ndinaka natalisa mutu moko I just want to tell someone nzambe nde somo du monde. that the Lord is the final of everything. Pour connaître la vérité, In order for you to understand the truth, il faut qu'on embrasse 1000 ans. you need to accept that 1,000 years. 1000 ans nde nzambe. The 1,000 years. Il faut qu'on means nima God. Yesu. You need to accept Tia Jesus Yesu Christ in ka. your life. La vie na The yo Lord in your life. okomona makambo ekosalama. You will see things happening. Kotala gauche te, You don't need to look kotala left or droite right. te. Kotala mama te, kotala You papa don't te. need to look at mom or dad.
tiane yezuka You need to put your eyes on soki Jesus. mila esaccomplir na vie na yo If 1,000 years has Ndeko been mwasi, inside ndeko your mobali. life, my sisters and brothers, vie na yo ekokoma mystique your life will never remain the same. okokoma miracle You will be called miracle. omwa poboti mwana obete mwana okomoni miracle You can have a child and call him miracle. bisikoyo yo oyebi kaka miracle But now that you just know about bato miracle, bayebi te pourkui yo opesi ekoma miracle people will never understand why Parce it's que- a miracle. parce que ondimaki Just because ozwaki alliance moko quelconque you set in a covenant otambola selon ordre du ciel to walk according to the otala kaka likolo just to your eyes be set in yango mutu mabe esilaka that's why mutu mabe esilaka the evil person can finish. mutu mabe esilaka kati ya mutu In the person, the sin can expire. mutu achangeaka The person can be changed, me mokonzi ya milimo achangeaka te but the Lord will never change. Alléluia. Amen. Toza d'accord. Mutu achangeaka. A person can change, can become new, Mais nzambe achangeaka. but the Lord will never change. Mutu akomaka pembe lokola neige. A person can become white as land. Alléluia. Amen. Alléluia. Alléluia. Tobete Yesu Kristo maboko. That's for the Lord. Mutu achangeaka. A person can change. Parce que même David a lobby dans mon canal, Psaume 51, Even David said in the book of aseni Psalms, pa tata, he asked to the Lord pa zaki na mabunga. because he was going different ways. Pour excuser nga lelo, eza penda prédication ubimbaki me nazo kota kaka pona pesa bana na Nzambe pensée ni nga na yanga. Today is not the real preaching, but I'm just going. Alléluia. David a lobby, lave-moi complètement de mon iniquité He said, wash me away et from my sin purifie-moi de mon péché. and help me to, De mon péché. and to withdraw me from my sin, Et je serai pire. and then I'll be pure. Alléluia. Amen. Mutu mabesi laka. In a person, sin can finish. A person can change. Kokanisa te ke bon mila s'accomplir kata vie nous na junction moko ya milai. Don't think that because you need 1,000 to be accomplished in your life, you are way to learn. Landaka restriction. You need just to follow the instructions. Oyo maître azoloba. The master provide, Eza makambo mosusu and te. there's no other things that you need to do. Il envoie la parole He has sent the word, et la parole guérit. and the word has Vous healed. connaîtrez la You vérité shall know the truth, et la vérité and vous the truth affranchira. shall make you C'est free. ça ma prédication de That ce is soir. my Que preaching Dieu vous tonight. bénisse, que Dieu vous bénisse, que Dieu vous bénisse, que Dieu vous bénisse. The Lord bless. Namina sambela. I want to pray. Nayebi ke penser ya moko na moko I know etambola. that each one of thoughts has been tried Ona simbi. because I'm touching everywhere. Mais nyonso na simbi But in overall, eza ba men. they are the main ideas of the Lord. Nayebi ke I know mutu moko aza na kosenga ya kozwa mokano. that one person has to take decision. Nayebi ke mutu moko aza na kosenga azwa penda décision moko ferme. I believe that one of us need to take a decision. C'est vrai papa bala lobi mila kaka nisuni kokisa midi kamusa na manakati na vyama. I know that Papa Bali said that when 1,000 years has been expired, that something happened in someone's Mais na life. mekokota na mwakati ya mozidu ya mila. But when I went dig and deep, Eko comprendre que mila selon pensée ya Nzambe eza I ya emo understand that Nzambe. thousands in the God thoughts. Donc ça dit mutu soka linga kota na pensée ya If Nzambe. someone needs to go into the Lord, Ezosenga azwa instruction. that person has to get some instructions. Ezosenga alanda molakisi. That person needs to lead the leader. Yango na pokwa oyo. Now this afternoon, Isiko zali wherever you are, obanda kotika vie chrétienne na mboka Nzambe. you need to give your Christian life in Obanda ko God's hands. okobanda kotika vie chrétienne na yo particulièrement na mboka Nzambe. You need to surrender your life, Kota la dimension te. life in God's hands. Kota la- The level. Kota la gauche droite te. Don't mind the Loba na level. Nzambe eloko moko. Just take the Mais Lord. ela nisama na message oka na pesi na pokwa lelo. According to the preaching of tonight, Nzambe mokonzi tata and the Lord akoya na sima mpona bakomi. will follow His word to accomplish it. Tobandi kosambela kombo ya Now Yesu. we'll pray. Yoka kolela na ngai, kolela na ngai mwana moto,
ekomelanga malasi eyawe yoka kolela na ngai kolela na ngai mwana moto ekomelanga malasi papa na ngai akufa yokoma papa na ngai mama na ngai akufa yokoma mama na ngai yango wana nga nayekolela epai na yo yango wana nga nayekolela epai na yo kolala na ngai mwana moto ekomelanga malasi kolala na ngai mwana moto ekomelanga malasi yango wana nga nayekolela soki nasengi mbongo nzambe oyo pesaka mabanga te yango wana nayekolela epai na yo yango wana nayekolela epai na yo kolela na ngai mwana moto ekomelanga malasi. Alléluia, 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 alléluia. Éternel, le Dieu puissant, le Dieu terrible, le Dieu sans conquérant. Nzambe na likolo mokonda milimo. Nzambe na Balayama, Nzamba Isaka, Nzamba Yakobo, Nzambe na Israela, Nzambe tata na ngai. Boina yaki liboso na yo mokonzi po yo kaka losambo. Na yeko tika soare yo na maboko na Nzambe tata. Nyonso tolobi kati na esika Nzambe na ngai. Mokano nyonso tozomi kati na esika Nzambe na ngai. Ezala fer. Et force nyonso tu yo te Nzambe. Et quand nous avons de la pensée na yo tata. Écoute na komba Yesu. Na sengi epai na yo mokonzi ya milimo. Yo kaka losambo zali Nzambe. Tiketo réellement le Père de gloire c'est l'ordre mais au Père. Et voilà mon émoni ça m'empoisa. Nyonso lobi kati na esika Nzambe. Ekende le gato lokola mabushiko pola. Na sengi présence na yo Nzambe tata. Na sengi loboko na yo Nzambe tata. Na yebi ke moto moko ekikati na esika. Azalaki na bosenga na yo Nzambe tata. Yo tanga kati na moto. Yo yebi kati ya moto Nzambe tata. Nani eki ya kolela kati na esika. Nana dragi na citation moko kelkoko azobunda na Nzambe na ngai. Olobi ete bisika mibale misatu basangana epai no tata pe kosenga yo yaka mobimba. Yawe yoka losambo. Tikate moko na moko na recevoir faveur na grâce na yo tata. Oya yaki na mikakata na pensée Père de gloire. Na lelo yo kolo. Yabo kutana kina mokakata no bakina lelo yo mwana wabiki. Na lelo yo mutu wabiki Nzambe. Ola mune moni sa mkolo. E faveur na yo moni sa mkolo. Na yebi ete kolo tata na nikolo. Moto moko akotato na kelo za Nzambe. Pourquoi le les a révélé c'est l'ordre na yo. Nzambe moko na moko la comprendre c'est l'ordre na yo. Force nyonso tu ya yo te Nzambe tata. Oye simba ki moto kati na esika. Ya liwa, ya konsamba, ya malade, ya blocage, ya sécheresse. Ya démir par la puissance de la parole de Christ Jésus. Na communiquer pour la tata na katkata. Alléluia. Na communiquer faveur na grâce à tata na katkata. Force nous surtout sorcellerie inconscient, conscient, national, international, local, ya cosmique, ya pandémie. Na lero eliaki moto koleba na koyoka somo ya kokite moto na kombo ya Yesu. In Jesus Almighty. Faveur de grâce ne monte sa poisse. Pour autant de la violence à la Nzambe. Pourquoi autant na boko Nzambe tata. Totambola likolo tapi rouge fitoleza makila mwana Yesu Kristo. Tozala réunir na couronne ya mawana Nzambe tata. Bomba moko na moko. Na tiki anemo yo malakati na boko na yo. Nzambe yo mimonisa reste ya ane na maboko no. Bandeko nyonso tosangela bango na kati na bato ya noa oyo nkolo tata. Moto moko te atika mokili hôpital ma père. Na boyi liwa kozanga na malaki. Na pengani yango na kombo tata Nzambe. Liwa te kozanga te. Faveur tata na neza esika likolo na biso. Bola wa tata na neza esika likolo na biso. Na kombo ya
Jésus. Etikala bona komba tata. Oya kotelemela maloba nanga likolo telemela. Oya kotelemela pensée nanga nzambe mobimba atelemela ye. Soko tete mabele paso. Aseme etikala bona komba Yesu Kristo. Oya zanzambe. Oya yoka kabisa. Amen, amen, amen. Amen. La maman ici à bord de la pole liloba. Zambe tata mwana molimo santo. Mozalisi na likolo na se. Zamba Isaka ya balama na Yakobo. Zamba Israeli. Zambe tata na ngai. Mokonza milimo tokusanye epai na yo na trône na yo nkolo. Toyaki maboko ya pamba te nzambe betoyaki na basani na biso. Basali toyaki na ngo na lolenge ya molimo nzambe. Tozibile ya molimo nde liloba na yo nkolo. Tika liloba oyo ezwa place kati na motema moko na moko. Tika liloba oyo nkolo ezo bokonzi kati na moko na moko. Yawe oyo azalaki nano ya kokwea à travers liloba tika eta telema. Po ete yo nde oza liloba tata. Kota na kati ya moto moko na moko. À travers liloba na yo oyo nyonso ezalaki na pasi yawe tika eta tole tozalaka nzambe. Yesu Masiya liloba oyo simombolo ya bimisi. Eleka lekola mayiba kopola te. Mokonzi ya milimo sambo tobeleli yo nzambe. Metika ete ezwa place kati na bana na yo. Ete moko na moko kobima boye Masiya mwana nzambe liloba ne rappelaka etango nyonso. Bongo na nguya molimo no mosantu. Masiya tika molimo santo ekonveke bana no butulo kwa na moi. Na makasi na bango bakokoka soki mokete yawe. Mena lisungia molimo no mosantu ne bakosala ezali fono tebe mokano na yo. Bibezolo baiki lo bako tika biso bitikete tata. Bongo tata kotla so mosuni molimo santu na kombo na yo. Masiya bibelo bi molimo ne ko rappeler biso liloba na yo. Bongo molimo ne ko monisa biso oyo monisa ki biso te yawe. Tika ete mokona lelo dimanche lelo. Yesu Masiya mwana Nzambe lola ezala polele mokonzi. Natina ete moko na moko zabile ya molimo. Oyo tei mokonzi na kembo. Oyo nyonso nzela ya boya mineka ngamba ki mokonzi funga na kombo na yo. Kote moya inweza pene mokonzi teremi likolo zotala na se. Yawo zotala bana na yo kolo na bolingo kolo na nyonso kolo na ngolu. Mokonzi tika ete Yesu Masiya aozo mona bango bongo. Oyebini neze tungisa bango kokisa. Na telemi kaka na liloba na yo la tisimombo na yo. Atei na makasi nete na nguya molimo mosantu. Est-ce que vous semblez ça ou teki na mboka na yo? Mokonzi tika ete liloba ne sala maboyi. Na limete mokonzi kangami na sel kole kangami. Etika la bena kombo Yesu Kristo dali mokonzi kwa mbiki sabiso. Na kombo na tata mwana pena molimo mosantu ke bondeli. Amen. Amen. Tovandi tobeteli Nzambe maboko. Nzambe tata zambwami. Amen. Teleme so papa mitokola likoko. Yo malamwe. Amina.